Eunu e! Embazi e! Bilumbu bia kulu e! Eyangalala! Esengo bi esengo te! Kiese voka kiese kui! Ntsai voka ntsai kui! Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Lelo ezali mardi, eza mokolo na biso ba jeune oyo toyokaka makambo ya 5 mois epai ya Papa Mbenza. Tozali bana mapamboli, batata na biso bateyi biso mingi. Eloko ya makasi nde mutu na mutu abatela elembo na ye. Bilembo oyo tobatela na ntango wana, Nzambe alobaki ete akosala likambo na mokili banda mokili esalama nano emonani te. Ezali bongo bie bongo te? Yango wana biso tobatela bilembo na biso mpo mokolo yango tobika. Soki oza na elembo na ye te, ah, moyen kobika ekozala te. Hein? Ya mibale, tolobaki mokolo yenga, lipanda ya molimo eya bi eya te. Wana ndenge tata Kimbangu alobaki na 21 na Mbanza Nsamba. Makambo nyonso alobaki na Mbanza Nsanda eza kozela biso. Tala mokili ndenge eningani. Soki tokomi pembeni, likambo ekatana, banzembo ya mawa ekozala lisusu te, pasi mpe ekozala lisusu te, me elembo kaka. Tolandaki makambo mingi na mokolo ya eyenga. Nakanisa bapapa elebe bakoya soki batikali na ndama makambo bakoyebisa biso mpo mokolo wana lere elekaki mingi. Tali mpe papa Mbenza akozanga likambo te, surtout ye témoin monene ya 5 mois. Papa Kabemba, papa Elebe, nga nalobi kaka likambo ya tobatela elembo na biso. Toza na bilembo mpe toza na bilambo te. Tala nano ya yo moko soki ezake pente bi eza juste soki ndenge nini. Eza kaka juste hein? Eza ya kotengama te hein? Eke mopanzi te hein? Oyo yikiyiki ekomi mingi hein? Merci ba papa, napesi bino nzela. Na kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu. Merci Tata Molimo Santu. Mokonzi ya lingomba, mokonzi ya bule, nakopesa biso maloba. Tolobelaki likolo ya mokolo mayenga na oyo opesaki biso. Toyebisaki ete na mokili ntango nyonso mpasi eyaka na mokili, Nzambe alukaka apesa solution. Kasi ntango akopesaka solution, ezali na outil to instrument oyo autilisaka. Toye kokweya ete autilisaka toujours bato oyo bazali mpenza mpenza na valeur mingi te na kati na mokili. Pamba te na mokili toza na bato ya makasi, bato ya minene, bato ya ndenge na ndenge, na biso bato ya faible oyo tolukaka kobika to protection epai na yo Nzambe. Yango wana topesaki to, rendez-vous eleka, opesaki ete tozongela lelo na ntina wana nde tozali kobandela. Na Amos chapitre 3 verset 7 balobi Nzambe akosalaka likambo te soki ayebisi bato na mokili te profete na ye to motindami na ye. Solo Nzambe akopesaka sango parce que Nzambe azali bolingo. Kasi sango yango ntango eyaka na mokili, banani bayambaka yango mpe basalelaka yango lolenge nini? Yango na todemontraki lobi na suka, me tobandi na ebandeli lokola Tata Molimo Santo alobaka te, loba ya liboso, loba ya kala, loba mpe ya sika. Tolobelaki na semaine oyo kuna na 2 Rois chapitre 7 verset 1 kende kuna na suka oyo nzala monene ekweyaki na kati na mokili ya Samalia. Tokoki kotanga na bandako na 2 Rois chapitre 7 verset 1 kende ete balepreux, bato ya maladi ya mbala, bango bazalaki na libanda ya mboka parce que bazali bato pamba na maladi na bango, bakoki kozala esika bato bato bazali te. Kasi ntango nsango eyaki, prophète Elisée ayebisi yango na mokonzi, kasi mokonzi andimaki yango te, azalaki na doute ya ye ezalaki na kati na motema. Mais garde corps na ye to officier d'ordonnance azalaki pene na ye, amanifestaki yango na miso na bato. Abi ata Nzambe afongoli maninisa likolo, eloko ya ndenge ekosalama te ete saki ya loso ndakisa ebateka yango na 500 francs. Donc wana ata Nzambe afongoli maninisa, abimisi mutu azali koloba, akondima yango te. Batata ba mama, Nzambe soki alobi, alobi. Soki likambo ezali, soki aza koinsiste, lokola tozali lelo, tozali koyoka, tolona, tobokola, tolona, tobokola, tobondela, tosala misala, ezali likambo ezali epai tozali kokende. Likambo yango ekokisamaki mokolo wana. Balepre oyo bato pamba bazalaki libanda, bango nde bayaki kodécouvrir que basoldat ya Asulia basi bakimi, bazali susu te. Babandi kolia komela, babi te, esengeli tokende oyebisa mokonzi. Bakotaki na mboka, bayebisaki mokonzi, lobiko ya Samarie emonanaki na mokolo wana. Tolobelaki lisusu ete ntango Nkolo Yesu abotama, malgré azalaki na famille royale, mais bayebaki ye te ete Nkolo abotamaki. Akende kobotama na ndako na bibwele. Bongo babateli na bampate baoyo bazalaki na esobe, bango nde bato bayebaki liboso ete Nkolo abotami. Bazalaki kolala libanda mpo te bozwi na bango, molimo na bango, makasi na bango nyonso ezalaki na bibwele na bango, esengelaki balala kuna bakoka kobokola yango. Mais dans l'entretemps, na kati ya mboka na Bethléem, bato minene bazalaki, me batikalaki koyeba yango te kino Nkolo Yesu akimaki na Egypte, kino azongaki, batikalaki koyeba yango te. Me bato ya pamba bayebaki yango. Ye Nkolo Yesu ntango abandi mosala na ye, aponaki baapôtre. Bato minene bazalaki na kati na mboka, basaducéen, bafarisien, bascribe, kasi azwaki bango te. Azwaki bapêcheur, bapierre, bajean, bazalaki bapêcheur, bato pamba balalaka na libanda na koloba mbisi, bangungi bazali kosuwa bango. Ntango mpe bango bato baponamaki, bapierre bayebisi Nathanael, moto monene, ete to tomoni Mesiya. Nathanael azongiseli bango: eloko nini ya malamu ekoki kobima na Nazareth? Eske na Nazareth eloko motuya ekoki kobima? Nzokande Nkolo Yesu azali moto na Nazareth, ye nde azali mobikisi lelo, mokili mobimba bazali kolela ye. Nde toyaki kokita na lisapo oyo ya Matthieu na chapitre 22 verset 1 à 10, mais totangelaki yango na Luc chapitre 14 verset 15 à 24. Alors tolobelaki ete nani wana eza na biteni mibale: bato ya minene oyo bazangaki koyeba likambo yango, oyo bazwaki invitation me baboyaki korépondre. Batata, bamama, ata biso bato tozali lelo awa, tomekaka moke mpe bizaleli wana mike mike ezalaka kati na biso. Ntango ozwi invitation, moninga atindeli yo, c'est-à-dire apesi yo considération, apesi yo lokumu, parce que ayebani na bato ebele, me azwi kaka yo. Me yo na tour na yo okorépondre invitation wana te, osali dépense moko te, omoni mpasi moko te, me ye anyokoli nzoto, asali badépense mpo abenga yo. Esengeli opesa ye lokumu, opesa ye considération. Mais ezaleli wana meme biso lelo toza nango ebele. Moninga atindeli invitation, osabote, ezali malamu te. Bongo Bango bato bazwaki invitation, bapesaki ba raison. Yango tolobeli lelo te, na mosala na Nzambe raison ezalaka te. La fois passée tolobelaki mpe na liyangano te, na mosala na Nzambe ba neutre bazalaka te. Soki ou bien ondimi ou bien oboyi. Donc na mosala na Nzambe, soki opesi raison, donc oboyi na yo. Ya solo, bato minene baboyaki invitation ya mokonzi. Ne ngai nasali boye, ngai nabali, nake komeka bangombe. Bizalelo wana tozala yango mpe mingi. Tozala na ezalelo ya te na mosala Nzambe, topesa te na mosala Nzambe engagement. Soki tondimi, esengeli tosala mosala Nzambe, mpo te mosala Nzambe ekokende liboso, mpo te tobenga yango mosala Nzambe, mais ezalaka nde lobiko na biso. Soki toke kolona, toke kobokola biloko wana, ewuta ezongaka epai na biso, biso moko toliaka yango, biso moko tosalelaka yango, esungaka kaka biso moko. Donc soki tokopesaka ba raison te mpo na kati na mosala na Nzambe. Etene mibale elobaki na biso ke esengeli na biso tozalaka toujours prêt. Tolobaki yango na Matthieu 25 verset 13, ete mokolo Nzambe akoya, toyebi mokolo te, toyebi ngonga te. Esengeli biso tozalaka toujours prêt. C'est-à-dire soki likambo na Nzambe, occasion emonani, opportunité emonani na likambo na Nzambe, il faut sauter premier, il faut yamba yango, il faut salela yango. Ndakisa, ntango bato bakongoli balekaka na bandako na biso, esengeli tosepelaka, parce que alongoli yo charge. Okokaki kobosana, okokaki kosala yango te, mais soki mokongoli aleki mpo na groupe, na nkombo na lingomba, mpo na mosala, esengeli koprofiter na occasion wana, mpo te mayema aza koyela biso liboso, toyebi yango te. Me batata na biso lelo mingi, malgré tozwa baptême, mais baptême na biso tosalelaka yango comme il se doit te. Baptême na biso tozwa yango, c'est fini. Na koma mondimi kimbanguiste, même carte ya 500 francs nafutaka te. Donc soki carte moki bondimi na ngai, litomba na yango ezali nini? Me balobi na biso te, tolobaki kuna ke mokonzi akoti, atali, asepelaki, abengaki bibosono, abengaki bato bazalaki na ntina te, bazwaki invitation te. Mais ekomei na kati, ntango akoti, amoni mutu moko azalaki na elamba ya molato ya nani te, abe akangaki, abwakaki libanda, apesaki etumbu makasi. Ntango nyonso, ezala butu, ezala moi, ndenge bazotinda biso tobondela, tosala misala, tobatela mibeko ya Nzambe, tobatela mibeko ya lingomba, ezali nde tozali kobongama mokolo na mokolo. Eya na moi, eya na butu, tokobanga na biso likambo moko te. Yango wana tobakisaki eke lokola toponami, tosuka na koponama te, mais tosalama molende, tosala molende lokola apôtre Paul azoba te, tokendeke de progrès en progrès. Donc lelo nasali malamu, lobi nabakisi, lobi kuna nazali kokende, mais totelema place moko te, toloba pasi, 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 pasi. Pasi na biso ezali nde lobiko ya mokili mobimba, mpo soki moto amotelemi te mpona kosala sacrifice, mokili ekobika te. Yango wana, batata, bamama, tolobaki na 2 Corinthiens chapitre 8 verset, tobandaki na verset 1 na verset 5, tokitaki na verset 20 ti na verset 21. Kuna balakisaki biso pasi oyo ezalaki na mangomba ya Makedonia. Bazalaki solo na pasi, bazalaki na kati ya ba tribulation lokola batata na biso babundaki. Tala, tozwi reconnaissance na 1959, na 1960 toorganiser lingomba, na 66 totongi déjà temple. Tobandaki na eloko mosusu te, totongi temple. Tala pauvreté tozali nango. Nayebi te na RDC mobimba, mboka na biso, mboka to lingomba oyo ezalaki na ezwaki indépendance mbala moko, na nsima mbula 8 batongi temple ya monene oyo tomonaka na Matete. Donc engagement na biso lepai na Nzambe. Donc toloba te ke no, toza na mpasi, Nzambe azoyeba te, boye na boye. Donc tozali kozonga nsima. Mokili mobimba bataleli biso, mokili mobimba batie biso miso. Ndenge tovandi ya lokola soki mbula ebeti biso nyonso, tokotelema mbangu, tokokoba kofungola bizipelo ya temple, tokoti, tovandi, parce que totongaki yango. Tozali kosala kaka mpo na Nzambe te, mais tozali kosala mpo na biso moko, mpo te mokili mpe boyeba ke Nzambe azali Nzambe kati na bato. Nazali kosilisa na liloba moko ya suka oyo toyoki ntango papa alobi ya yiki yiki oyo ezali koya na kati na mokili, oyo tobengi la tribulation na kati na français. Oyebi, tribulation ezalaka periode moko ya pasi oyo kondima ya bato solo ekomaka malili. Surtout lelo na biso tozali komona, tolandaki mokolo mwa yenga ete ntina biso na kati na Yelusalemi yikiyiki ezali na kati na lingomba. Alors esengi na biso tozwa mayele. Abi ntango yikiyiki ekoya, esengeli na bino bozwa mayele. Tokende otanga na Matthieu chapitre 24 verset 15. Abi yikiyiki soki eye, esengeli kozwa mayele, esengeli to likambo ezali. Tolobaki te botika yikiyiki wana emonana, mpo te yango eza kobenda kanda na Nzambe, mpo te Nzambe akokata mokano. Tozala nzembo moko ya kala toyeba na lingomba te, botika Nzambe alala te, akoya kolota ndoto. Bese boningisaka ye mpo te maye aza nango mposa kosala, asala biso yango noki noki. Alors papa alobi ete Nzambe akosala likambo moko oyo nano esalama te. Ntango yango ekozala ntango ya pasi. Totanga yango na kati na kati na mokanda na Nzambe. 2 Timothée chapitre 3 verset 1. Toke kotanga mpe na Daniel chapitre 12 verset 4. Ya solo bapesa biso rendez-vous te na mikolo ekoya, ntango ya mpasi ekozala na kati na mokili ekomonana. Alors ba mimpasi wana soki emonani, ekotikala komonana lisusu te na kati na mokili. Batata bokanisa ekozala ndenge nini? Totangi yango na Marc chapitre 13 verset 19 ete mpasi wana bokotika komona yango lisusu te, ekozala mpasi moko ya kosakana te, eza ya koyamba te. Alors mokolo wana ya détresse tozali kokontinue na botala yango mpe na Daniel chapitre 12 verset 1, Matthieu na chapitre 24 verset 21 à 22. Daniel 12 1, Matthieu 24 à 22. Donc ezali ntango moko ya mpasi, kasi na kati na ntango na mpasi wana Nzambe akotika baoyo ya ye te, baoyo basalelaka ye, baoyo bakumisaka ye, oyo babatelaka bolingo mpe komisala, Nzambe akotika bango te. Psaume 34 verset 8 toke na verset 20, tokotanga Matthieu chapitre 18 verset 10 na Actes des Apôtres chapitre 12 verset 14. Donc yango na papa alobi tobatela bilembo, parce que bakotala biso na elongi, ekoleka na hôpital te, te bototala na laboratoire soki oza na malaria, me bakotala na elongi soki elembo na yo ezali, mpo te ntango akotinda banjelu ndenge alobi na Ezekiel, tala kaka ba oyo baza na elongi, baza na elembo, otya bango, olekisa bango. Nde totanga na Matthieu ete bana na Nzambe baleki na droite, bameme bantaba baleka na gauche. Donc elembo oyo ezali kongana na elongi na biso, tobatela yango. Elembo na biso ezali na bolingo, mibeko mpe misala. Ngonga ezali ngonga, topesi baloba epai ya tata pasteur, tata Molimo Santu na telemi wana. Na nkombo na Nzambe Tata, Mwana, Tata Molimo Mosantu. Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, merci mpo na liloba opesi biso na ntina na elembo. Elembo ezali mission, mais elembo wana esengeli bakotala na elongi nkombo ya Tata Kimbangu. Soko ekomami na elongi na yo nkombo ya Nkamba Yelusaleme na sika, soki ekomami na elongi na yo e nkombo ya Nkolo na biso Yesu Kristo na boyei na ye ya mibale, soki ekomami na elongi na yo, yango wana nde ezali na kati na Apocalypse chapitre 3 verset 12. Makambo nyonso eza na kati ya Bible. Est-ce que nkombo ya Tata Kimbangu ezali na, ezali na elongi na yo, nkombo ya Nkamba Yelusaleme ya sika, mpo bayebake yo ozali na identité na yo ya Yelusaleme na sika, nkombo wana ezali, ou bien nkombo ya Nkolo na boyei na ye ya mibale, est-ce que ezali? Soko ezali te, yo ozali ozali kimpumbulu, place na yo na kati ya lobiko ya bana na Nzambe ezali te. Yango wana nde elembo oyo osengi na biso tobatela yango, parce que Ezayi asakolaki ete Yelusaleme ekolatisama nkombo mosusu oyo Nkolo ye moko akobimisa yango na monoko na ye, na Ezayi chapitre 62 kuna un suivant ezali na kati. Donc Esengeli ezala Yelusaleme ya suka ekozala na nkombo mosusu ya sika oyo e, monoko na Nzambe ekopesa. Ntango tokomi le 5 avril 1921, Nkolo Yesu abimisi, alobi nkamba oyo ezalaka nkamba yango nde ekomi Yelusaleme na sika. Monoko na Yawe Nzambe alobi yango, Nkolo. Yango wana esengeli yo lata na elongi na yo nkombo ya Yelusaleme na sika tel que Nkolo Yesu alobi yango. Soki ozali croyant ya Nkolo Yesu, il faut na elongi na yo bamona nkombo ya Yelusaleme na sika ndenge ye alobelaki yango. Donc je nalingaki nabeta nano sete na esika ndeko asukisaki. Tata mokonzi ya bule, Nzambe kati na biso bato, yo olobi mokuse ma olobi mingi mingi mpenza. Likambo oyo biso tozali na yango, tokamata nano na contexte biso tozali, ndenge papa pasteur Kabemba asukisi, mpo ngai naza kobanda na esika oyo asukisi. Mokili ekoti na tribulation oyo ya pasi emona nanu te. Depuis avant-hier, le 10 mai je crois, na 5h27 minutes, ba scientifique ba lobi boye. La terre, mokilo biso tozali la terre, ekomi mosika na soleil, c'est-à-dire na 152 millions de kilomètres. 152 millions de kilomètres du soleil. Or, en temps normal, la Terre est à la distance, il y a 90 millions. Maintenant, ça fait 66% d'ajout. En conséquence, banda na mois oyo biso tozali na yango ya mai, ti kuna tokenda kokoma na mois ya août, pio ekozala na mokili emona nanu te. Suka na pio. Pio ekozala na mokili makasi. Épidémie ekozala makasi ya rhume, ya grippe, ya mpasi. Donc liwa ekozala mingi. Wana ba scientifique nde balobi yango. Donc banda na période oyo, donc pasi ekozala. Yango wana papa elobamaka ete pasi ekozala ya suka te na bapasi, mais mpo na bayengebene Nzambe akoyeisa mikolo yango mokuse. Yango wana papa, soki bongo te moto mpe akobika azali te. Yango wana kolona kobokola ekozala parce que mpio soki eleki mingi, ndenge balobi récolte ekozala difficile, bampasi ekozala difficile. Or na psaume 132 verset 13, Nzambe alobi boye, ngai nasili kopona Yelusaleme, yango ezali ndako na ngai, efandelo na ngai, nde nakopesa biloko na kolia kuna na Yelusaleme, nakobimisa bilona ya makitoko mpe bafandi na Yelusaleme bakolia bakomela. Psaume 132 verset 13 et suivant. Yango wana omoni na Yelusaleme na nkamba programme ya kolona mpe kobokola ezali elaka epesamelaka deja ya kala, ba verset ezali ebele me nazwi kaka wana papa. Donc biso tozali mokili. Et maintenant soki otali ba budget ya guerre ya tous les pays occidentaux est monté en flèche. Boye baza kotanga na bakati actualité, États-Unis par exemple, ça fait 1000 milliards de dollars oyo abakisi na effort de guerre. Kamata Chine, kamata ba mboka wana nyonso tu ezala bitumba, bato bazali kaka na kobongama mpona bitumba, ezala bitumba, ezala nzala, ezala épidémie, ezala ba calamité naturelle. Tokoti na période oyo ya suka ya bapasi, ndenge yango ekomama na mokanda na Nzambe. Et c'est comme ça yango biso tokomi bongo. Tokosala nini? Voilà, motuna nde yango wana. Tokosala ndenge nini? Yango wana yo mpo olobi ale bonsomi ya molimo eya. Et c'est vrai, oponaka kaka bato bazanga ntina, bango nde bakoya ko à travers bango kolakisa makasi na yo Nzambe. Parce que bitumba wana ekoya kosila wapi? Ekoya kosila Yelusaleme nde moto akopesa kimia à travers mabondeli. E mabondeli yango yo nde ozali koyamba yango, Tata Molimo Mosantu. Eh bien, mabondeli, mabondeli ya Yelusaleme. Nzala ekosila wapi? Kaka na Yelusaleme. Parce que Nzambe alobi, ngai naponi Sion, naponi Yelusaleme, efandelo na ngai nde nakobimisa milona biloko ya kolia, nakoleisa bato. Ekomama yango na papa Diangienda alobaki, epa wana mpe yo, yo ozali koloba. Epa wana depuis 1921 kobeta kaka sete na kolona. Parce que kolia ekouta kaka na Yelusaleme. Bisika nyonso to ba calamité, ba, ba, ba inondation, ba nani, ba pasi ekoya. Yo nde kutu moto osimbaki yango parce que na l'an 2000 wana ntango biso tokomaki kuna, ba scientifique balobaki globe oyo elingaki ko tolingaki tokota na, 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 na eloko moko ya somo na kati ya mokili, kasi yo obombaki yango ti maintenant bayebaka te. Une seconde seulement mbele mokili oyo epanzani. Mais yo nde a yo ovandi awa na se, mais yo ovandaka mpe kuna na likolo nde osimbaki yango. Mpo nini wana osimba mabele papa? Mpo osimba yango, redresser yango, catastrophe ezala te. Mpo bazalaki kolobaki na l'an 2000 mokili ekosuka, kasi yo okalme mpo obomi likambo na yo na ntango oyo yo moko obongisi yango papa. Papa, lelo tozali le 13, ezali kolobama ya kala, eza kolobama ya sika. Le 13 mai nde biso tozali lelo. Le 13 mai na 1917, na 1917 le 13 mai lelo ezali mokolo oyo mama Marie bazalaka mibale te, kaka moko, oyo azalaka mpe oyo azali. Akendaki na Fatima, nde balobaka mingi le mystère de Fatima et tout et tout. C'était le 13 mai 1917. Akendaki kolakisa na ba trois bergers portugais, Lucie, François et l'autre là c'était Francisco. Ntango ake koyebisa bango que tala makambo makoya, tala makambo makoya, tala makambo makoya, pardon, ya sainte. Et puis ntango ayebisi bango, batiaka yango makambo, oh, ce sont des secrets. Eza bango basecret te, eza makambo mama Marie mwi Nzambe moto atindaki ye akenda koyebisa, parce que Portugal yango nde traite négrier, l'esclavagisme, royaume oyo basalaki découverte ya royaume Congo ezalaki nde bango portugais. Yango na koyebisa makambo makoya kuna nde ezalaki le 13 mai, donc aujourd'hui, et puis le 13 juin et puis le 13 juillet nde azalaki koyebisa ba makambo wana. Likambo ezali na kati na mokili, koyeba Nzambe, koyeba Nzambe azali wapi, Yelusaleme ezali wapi, nde mama ya likambo nde yango wana. Alors ntango ye ayebisi bango, alobi Nkolo asili kobotama, parce que bientôt tozokɔta Noël. Nkolo asili kobotama, mais au nord de l'Angola, mais bobomba yango ti kino ntango ekokoka nde bokobimisa yango. E ayebisaki mpe makambo ya Russie, makambo ebele nyonso tu ya asakolaki. Eza nango secret te, parce que oyo akenda koyebisa yango mama na biso azali na biso awa. Donc makambo wana nyonso tu biso toyebi yango. Ata bango lobi basecret, non, eya basecret te. Effectivement papa, na 1917 wana, à le 12, plutôt le 17 octobre, mokili ezwaki bachangement, boyei ya Nkolo Yesu na mbala ya mibale. Et puis à partir de 1917, Ben Gurion na banani, bajuif babandaki kozonga par petit groupe na Yelusaleme ya kala. En ce moment là ezalaki yango su bazalaki na bazalaki baexilé, mais bazalaki kokɔta malembe malembe à partir de 1917 ti ntango toyei kokɔma na 1948, baproclame indépendance na bango le 14 mai. Donc lobi ezali indépendance ya Israël. Tala ndenge likambo ekweyaki. E kaka na 1917 wana, le 17 octobre nde ezalaki la révolution communiste, le marxisme. Et puis na 1917 ezalaki mpe entrée ya mois d'avril, ezalaki entrée ya Amérique na Première Guerre mondiale. Na 1918 balance bombe atomique na Nagasaki, na Hiroshima, nde guerre wana ekosila na ya bajaponais 1918. Donc Nkolo asilaki koya. Baoyo bazali na mayele bango nde bayebi makambo ete Nkolo asilaki koya. Azali au nord de l'Angola, azali na Yelusalem na sika. Bato bayebi yango. Kaka biso nde tozali kotia distraction. Pasi kaka nde yango wana. E soko totali ndenge Nkolo Yesu ye moko alobaki yango, parce que makambo na biso nyonso yo moko olobaki botangaka yango na kati na Bible. Alobaki yango ezali na Luc chapitre 21 verset 24. Alobaki na bazu bino bokokenda na boombo na mabota nyonso ya mokili mobima kino le temps des nations ekokoka. Tango ya mabota ya mokili mobima. C'est en 1967, en 1967 que Bayuda bakendaki na Jérusalem na esika oyo ekoma na bango kaka efelo na bileli, temple esi ekufa. Mur de lamentation, temple esi ekufa. Bazalaka lisusu na temple te. Or temple wana ekufa, oyo ezalaki ya kala esi ekufa. Temple wana yango nde etongami awa na biso na Nkamba. Ezalaka mibale te, ezalaka kaka moko. Tikino mokolo malelo. Na tango papa Diangenda to dernier voyage to salaki ne na poto, ye alobaki ete bazalaki kozela ye le 11 mai 1992, bazalaki kozela ye mpo ete akende kotia libanga batonga temple kuna epai na bango. Mais papa na mois juin akei le 8 juillet akaboli molimo na nzoto, bango balela kolela makasi, bayebi esili na biso mpo na nini temple wana elinga koya kotongama epai na biso, etongami en Afrique au Congo anka anka. Moyen mosusu tosala te, biso nyonso tu tokomata kaka na nka na nka. Omoni papa, donc makambo nyonso tu ezali awa, ezali epai na yo. Tokamata yango na ba détail ebele ebele te papa, faute de temps. Voilà, tolobaki 21 verset 24 à 25. Papa, lisusu likambo oyo tovivaki yango ezalaki boye. Soki okamati de 1917 te oye kokoma na 1987, ça faisait 70 ans. 70 ans. Papa Diangenda, tango azalaki koyekolisanga makambo ya ba, ya ba, ya Daniel, ba livre à Daniel, ba livre Apocalypse, tout ça, ce qu'on appelle les gestions des temps prophétiques, na période, na période boye likambo ekosalama. Ya pesi nga yango, abi développer nano esika oyo. Tango na développer yango, na pesi nga oui papa, de 1917 à 1987, ça fait 70 ans, Israël sera détruit. Ya kamati feuille na komaki makambo wana, bake ko corriger yango na papa Kolutu. Ma corriger yango, baye kozonga, baye koyebisa nga balobi Jérusalem ekozala détruite te po tokosala, tosali nano remise reprise te. Nzambe akobatela bango te kino tokokata mokano. Comme ça likambo eye epai na biso définitivement. Yango wana ba secret wana ntango na ba, ba oyo balandaka ba émission mingi, ntango nalingaka kobimisa yango, alobi te kobimisa yango te. Et c'était comme ça. Guerre ya ba Golfe, ba guerre oyo ezalaki kuna. Ntango tokomi na 1917 ou 1987, kuna mpe ex URSS oyo ezalaki makambo ya Fatima. Ex URSS akokisi mpe 70 ans. Ale perestroika mokili yike yike bali koningana makasi. Biso atokomaki na ba conférence souveraine, ba conférence, ba conférence mokili ekoma. 4 ans après, Gorbatchev a démissionné en 1991 et puis c'était la fin de l'ex-URSS. Mondele moko akomaka boko moko pe alekaki na TV5 alobi eza na moto moko azali na mokili azalaka nde très faible mais ye nde moto aza koningisa. Il parlait de Papa Mfuma Mbanza. Yango wana omoni ex-URSS ekweyaki. Une super puissance ekwei yango moko epanzani. Yango wana tata bato nyonso maintenant babandi komituna, likambo yango ekozala wapi? Ekozala wapi te? Papa Kabemba, Papa Kabemba asukisaki nde esika wana mpe nazali kotelema moke. Ntango Nkolo Yesu abotamaki, papa, ezalaki kaka bato pamba bayebaki ke mwana na Nzambe abotami. Mais bato na mayele bawutaki mosika, bango mpe bayaki kotatola, bapesaki ba cadeaux, dont un Africain, Gaspard, azalaki wana, ye nde moto apesaki or. Na ntango oyo ya biso, bato pamba nde bayebaki likambo wana oyo nyonso. Biso ntango nzoko eza kokufa na mboka oyo, kombo Papa Mfuma Mbanza abotami, nzoko eza kokufa, toza kolia banzoko awa. Bato minene minene bazoyeba makambo wana te. Or que Nkolo Yesu, biso nde toyebi ke mwana na Nzambe abotami, azali epai na biso. Et puis Nkolo Yesu na mission na ye ezalaki bayebaki, mais na kosukisa mission ya Nkolo Yesu ezalaki mpe moto pamba, Simon de Cyrène, na Matthieu chapitre 27 verset 32. Simon de Cyrène, ye nde azali noir, azali africain, na mwana na ye Alexandre na Rufus. Alexandre na Rufus bazalaki na bango bato mwindo. La croix de Jésus, baza komona yango eza croix ya malédiction. Romain akokaki kosima yango te, juif mpe akokaki kosima yango te, bapréféré kobwaka yango na moto mwindo. Ale Simon de Cyrène akamati ekulusu wana, amemi yango te na Golgotha. Nkolo Yesu babaki ye na kati. Elakisi ete Nkolo ntango ye abotamaki, bato pamba bande bayebaki. Na suka bokonzi na ye, makambo na ye nyonso atiki yango na kati na Afrique, chez les Africains, parce que na kobotama na ye, kinkole na ye, refuge na ye, aye kosala yango en Égypte, en Afrique, esika na bato mwindo. E na ntango na suka, biso bato mwindo tobatelaki Nkolo Yesu e ntango Herode alingi koboma ye. Mais na ntango na suka, bokonzi, makambo na ye nyonso tu eye epai na biso baafricain. Papa Simon Kimbangu, yango oyo ezali na biso na nkambo. Likambo par hasard ezalaka te, nyonso ezalaka na plan ya Tata Nzambe. E bato pamba, libanga oyo ebwakamaki, babelge babwakaki, Papa Kimbangu azalaki na prison, ainsi de suite. Mais ntango ekomaki le 10 mai, mpasi ekoteli bango, bakenda kolo bake kolokota libanga oyo ebwakamaka: salisa biso mpo ete tozwa kimia na mboka na biso. Mais lokola ye azali Nzambe, na bolingo na ye asalisi bango, abimisi mpe roi, asali makambo nyonso tu. Eh bien, bango bazwi kimia na kati na mboka na bango. Maintenant c'est un royaume avec un roi et tout et tout. Yango wana mpe bapesaki Papa Mfuma Mbanza médaille ya effort de guerre. Omoni, e nyonso wana mpona koloba nini? Babelge kaka bango nde bakamati libanga oyo ebwakamaka, bango bakamati yango e bakomisi yango libanga moko, pierre angulaire, bato nyonso tu baza komona yango. Bango nde bapesi reconnaissance officielle na église kimbanguiste, bati yango, ekomi libanga moko ya talo, bato nyonso tu bazali koya awa. Elingoma ekoti na Belgique, ekoti partout. Donc Nkolo Yesu alobaki ya solo, bokonzi yango mpe ezali ya solo, confirmé. Ntango ba Israel akomi na mboka na bango, question ezalaki: biso tokomi indépendant, d'accord, mais Kristo azali wapi? Ata mosakoli na Nzambe, likambo na Nzambe kati na biso ezali wapi? Yango wana, ntango kaka biso tozwi indépendance na 1960, premier ambassadeur d'Israël nommé, il s'appelait Ben Ram Yeron. Ram Yeron, nommé le 11 novembre 1960, il avait mission ya kovérifier likambo ya Tata Kimbangu soko ezali solo ou bien solo te, parce que mboka yango ezwi indépendance. Ntango Ram Yeron aye avérifier, asali, bato wana bazalaka na barecherche makasi, asali conclusion. Mais alobaki likambo na Kimbanseke, alobi: epai na biso mwana na Nzambe ayaki, Nkolo Yesu, mais tondimelaka ye te. Tala mpasi oyo biso tomona, biso bayuda. Mais epai na bino, Tata Molio Mosantu, Papa Kimbangu aye, le dernier des mystères ya Nzambe, mopesi nguya, mopesi mayele, bokonzi nyonso, aye epai na bino. Soki bino bokondimela Tata Kimbangu te, bokomona pasi koleka biso bayuda ndenge biso tomona. Maintenant bani kosala description ndenge ezalaki na Seconde Guerre mondiale, pasi oyo bango bamonaka. Soko alobi ti akati, balobi: plus jamais ça esalema lisusu te epai na biso. Alobi: soko bino bondimeli Tata Kimbangu te, bokomona pasi koleka biso. Mais pasi oyo biso bato mwindo tomoni, oyo ya bombo biso tomoni, eza ya koloba te ke ezongela biso lisusu. Papa, nazosukisa kaka na likambo oyo. Papa, Papa Diangienda asala 3 voyages na Israël. Oyo ezali ya mama likambo ezali kozela nde voyage na yo papa. Asalaki voyage na 1961 le 27 au 28 octobre nde ake konokisa mbula na Israël. Tango anokisi mbula kuna, bapesi ye ekoti ya grand rabbin motei et bapesi ye titre ya chef spirituel. Et kuna mpe bapesi ye fongola ya Yelusaleme akenda kosambela mpo na kimia ya Israël. Ake kosambela kuna na mausolée ya roi David. Tango papa bake kosambela kuna, bayemi nzembo o Yesu mwana ya David. Tango bayemi nzembo wana, mangomba nyonso bazalaki na mokolo yango kosambela, bango nyonso ba se regrouper autour ya papa Diangienda sa délégation, balobi lingomba ekosangisa biso nyonso to yango. Na 1961 et le 10 mai 1969 et na 1973, 3 voyages. Et alobi nga nasali déjà 3 voyages. Tata nde moto akoya na 4e voyage mpo na kosilisa makambo nyonso. Nde yo. Bazozela yo papa. Papa Diangienda asalaki pe 3 voyages na Mbanza Kongo. Kuna 3 voyages wana ye asali po Mbanza Kongo ezalaki po na biso bato mwindo toloba Yelusalem na biso ya kala. Asalaki voyage na 1931. Asali lisusu voyage na 1975. Asali lisusu voyage na 1988. Asilisi. Abi 4e voyage na kolo mebe kosilisa makambo nyonso, tata moto akoya kosilisa yango. Nde yo. Israël baza kozela yo. Awa pe na Angola, na Kulu Mbimbi, na Mbanza Kongo pe bazozela yo. Nasilisi papa, po balobaka nga nalobaka mingi, nasilisi wana. Merci Yahweh. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Limbisa ngai Yahweh, ya solo nabengamaki te. Mais tango nayoki 2000 ans ndenge papa Diangienda ayebisaka biso yango wana na ye. Pamba te likambo ya 2000 ans papa Diangienda tango ayebisaka biso yango après ndako ya Nzambe oyo, c'était en 82. Papa Diangienda amemaka biso na Lutendele. Tokomi na Lutendele po tango ndako ya Nzambe efungwanaka, toke poto, toye pasi ezalaka papa na mateyi oyo epesamaka na ba mbuta na l'heure wana. Balobi ete tango ndako ya Nzambe ekofungwana tokosala su te. Donc olobi kaka lipa eya ozwi, olobi kaka fufu eya ozwi, eloko nyonso kosenga tokosala su te. Alors papa esalaka ye pasi na enseignement ya mabe ya ndenge wana. Papa alobi na biso ete ndako ya Nzambe wana ezali nouveau départ, mais bato bazwili yango na sens ya mabe. Surtout ba mbuta enseignement bapesaka ezalaka malamu te. Tozongelaka lisusu ba voyage makasi papa pona koteya, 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 koteya. Alors na réussite oyo tosalaka ya mateyi na 82, papa amemi biso na Lutendele. Ntango amemi biso na Lutendele abi ah, namoni mpenza lingomba ezongi po enseignement nyonso ya mabe na Satan mpe akotisaka masengina na ye ya mabe po ete lingomba ezala déstabilisé. Po bato nyonso babi ah, biso tomipesi, topesi ba mbongo na biso, tosali nyonso ndako ya Nzambe esila, sikoyo tozonga su na misala. Nzoka eza ndenge wana te. Alors papa asepelaka na 83 ntango toye le 6 avril, esengo ezalaka po papa Simon Kimbangu Kiangani yo moko oyebi, po yo moko papa Diangienda Kuntima oyebi 83 ntango toyaka esengo ya ndenge wana, bato bazongi église ezalaka plein. Alors toke na epai ya mama Mwilu, epai nayokaka papa Diangienda alobi ete ah, tala ba mama bakoki komata awa, koya awa na cimetière ya Mama Mwilu te. Mpo na nini? Mpo mvula ebetaka le 6 avril wana, ezalaka ya kosakana te. Alors bamama, mpo tokende kuna na cimetière ya Mama Mwilu, bamama mingi batikalaka na Yerusalemi awa. Papa alobi na mikolo ekoya, soki toke na kotia bafleur epai ya papa Simon Kimbangu, directement mpe na Mama Mwilu akomata na Yerusalemi. Mbala liboso nayokaka liloba wana, papa Diangenda alobi mama akozala kaka te, tokomata na ye na Yerusalemi. Lero wana makambo nyonso ebanda osilaka na Yerusalemi. Ah, donc Mama Mwilu bakoria kozwa ye, tokokende nde na Yerusalemi wana. Papa Diangenda, c'était en 83. Alors tozongaka bato, en tout cas tomataka mingi batata, mais bamama, mpona pasi ya nzela ndenge esalaka biso na 83, bamama bamataka mingi te. Ti tozongi na mokuse, papa, likambo ya 2000 ans, papa alobelaka boye, alobi 2000 ans, l'heure tokóma na 2000 ans, donc mokili ekoningana, pamba te Nzambe akobongola makambo nyonso epai na biso. Donc makambo nyonso oyo ya mokili ekoya epai na biso. Mais papa, ntango akontinue mpo aloba, tala Satan ndenge azalaka. Tata na biso moko, papa oyebi ye, musicien, alobi: "Ah papa, 2000 ans lisusu na pasi ya boye?" Papa tali ye. Papa, torataka maloba nyonso oyo papa abombelaka biso mpo na 2000 ans, ekatanelaka wana. Ye alobi: "En tout cas, soko 2000 ans kaka, mbote ye fwa malamu nakufa. Tozali kutu awa pasi, et puis yo ozoloba na biso susu tozela 2000 ans." Papa, na mokolo wana torataka makambo na yo oyo biso toza kolinga koyokela yo, vraiment torataka yango. Papa atali, alobi: "Ah mbe diambu kwani mono kizola lunda diambu ko ono diambu diena mfeti kulutela kadi beno yimono mono yibeno." E bolimbisa ngai, alobi: "Nakobombela bino likambo te, faki, pamba te ngai nazali bino, bino bozali ngai. Soki namoni likambo, bato ya liboso nalobelaka ezali bino. Mais likambo te, lokola boboyi na bino mpo naloba na bino makambo ya 2000 ans, tata kaka, tata kaka akoyebisa bino." Alors vraiment ezalaka mpasi. Bambuta bakendeke na ndenge ya bango ya kimbuta. Ah, mbuta makambo sali, mais bon, elekelaka ndenge wana. Mais ntango tokomi sikoyo na l'heure ya papa Mfumu Mbanza, nde l'heure tomoni ete perturbation ebandi kokota, yikiyiki ebandi kokota na mokili. Tolobi: "Ah, papa Diangenda alinga koloba na biso likambo ya 2000 ans, nzoka nde yango oyo torataka." Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe na biso, ndenge tolobelaka yango ya solo, papa, soki totali ndenge papa Elebe alobi, makambo nyonso eza kaka epai na yo, makambo nyonso eza epai na yo, pamba te papa Diangenda alobaka na biso, tata ye kaka moto akoya kosilisa makambo na bino nyonso ya likolo na ya se, eza na maboko ya tata. Pamba te papa, soki totali lelo oyo, mokili mobimba tozotalela yo, mokili mobimba tozotalela yo, papa, mokili mobimba tozotalela yo, epai mosusu ezali te. Mokolo mosusu na ntongo yo moko olobaki minda nyonso ya mokili mobimba ese ekufi, mwinda ya Yelusalemi. Tozalaka, on dirait tozalaka attentif te. Mwinda ya Yelusalemi kaka moto etikali. Liloba wana ezalaki yo moko, tata Simon Kimbangu Kiangani, moto olobaka yango. Mwinda moko kaka etikali oyo eza kopela ezali ya Yelusalemi. Bapasteur moko bayaka awa na ntongo, ntango obimi, pasteur wana atali yo, atali biso ntango tozobeta. Amoni lipata ebimi na ba éclairage ya ndenge mosusu. Ba pasteur bayaka na bus, ye moko ateli atali, oh, lipata oyo ebimi boye ndenge nini? Ti toke na lipata na biso na éclairage na yo wana ya molimo, tokoti nango na ndako ya Nzambe. Ye alandi mbango, ayaki mpo akota susu na éclairage oyo biso tokotaka nango na ye chorale ya Yelusalemi na Faki, aye mpo akota, akoki te, azongi. Ntango tokoti ndako ya Nzambe, ntango abimi na ndako ya Nzambe, aye mbango atala soki lipata yango ekobima lisusu, amoni te, alobi ah, Dieu est ici. Ye moko azwaka confirmation yango wana. Papa, vraiment naye kaka kobeta sete mpo na likambo ya 2000 ans, pamba te na 2000 ans perturbation ya mokili mobimba nde yo ozwi liboso, ozwi makambo na yo nyonso, oye nango na Yerusalemi. Yango wana papa, nakonoka lokola mvula te. Nazalaki na makambo ya voyage ya papa Simon Kimbangu, po place moko elobamaki te. L'heure wana papa Simon Kimbangu bakomaka na Lowa, moto akonfirmaki ngai likambo wana ezali papa pasteur André nani, yaya ya mama Leni, natiaki kombo na ye mpo nga nabosana bakombo. Ye papa pasteur Bikuma, papa pasteur Bikuma moto ayebisaki nga témoignage oyo, mpo ye asalaka 40 ans kuna, akende kokóma pasteur kuna. Ntango bakomi na Lowa, ezalaki poste te ke o gare to nini ya masuwa te, ezalaki kaka zamba. Lowa wana toyokaka ezalaki zamba. Alors na zamba wana banyama bazalaki kobima. Place wana ezalaka lokola terrain, donc fleuve, et puis esali lokola plage. Alors bamindele batelemisi bato, balobi ale bato etelema. Bato etelemaka na kati ya mai, bato etelemi. Sikoyo bayebisi papa Simon Kimbangu: bato na yo bakotikala awa, yo moko nde okotikala na masuwa, tozokende na Elizabethville. Papa Simon Kimbangu atali bato nkangu ndenge ezalaki, bato etelemi na kati ya mai, me bato oyo bakotambola ndenge nini na mai oyo? Pamba te zelo bato mwaye ekóma na pembeni ya mai wana ezalaki te. Miracle papa Simon Kimbangu asalaka wana, abandi mbala moko nzembo oyo: Nzambi eto, Nzambi etowutuyikama, watusimba, watufila mululudi lwaku, mululudi lwaku, Nzambi okala ye tovotuambana, Nzambi etowutuyikama. Tambola epolisaka yango wana mai wana. Nayebi te na Baswahili Lowa soki elakisi nini, me biso Lowa kuna na biso na kota Ntimansi elakisi dinoko. Yango wana papa, nde parcours ya papa Simon Kimbangu na ndenge wana. Yango wana nalobi. Et puis l'heure papa Simon Kimbangu abimaka na Nzundu, ndenge toyoka histoire, bato ya suka balandaka ye ezali bana ya mike. Place wana histoire tobosanaka yango te. Ntango batata balandaka ye, papa Simon Kimbangu alakisi bango linyoko, alobi: biso tokobika na linyoko, na nzete oyo, pamba te tokokamba mabota ebele. Ya mibale, alobi na bango boye: biso toperdre biloko ebele ya solo, mais toza na santu na kende. Ayebisi bango. Après ça aye koyebisa bango ete botala likambo nyonso oyo bokomonela yango mpasi, botala na Bible. Makambo misato wana alobi: bozonga, mosala oyo eza ya bino. Bambuta nyonso bazongaki. Ntango bazongi, mundele abandi okende. Ntango abandi okende, atala kaka boye na nsima, bana ya mike na ya 3 mois, bamema bango na baya na bango. À partir ya 12 ans, 13 ans, 10 ans, 8 ans, 7 ans, babandi olanda papa Simon Kimbangu. Ntango babandi olanda ye, mundele atali premier groupe ezalaki plus de 40. Alobi ale basoda bengana bango, beta bango. Basoda tala mpona kobeta mwana moke parce babengani bango. Lere bake batala na nsima baye plus de 100. Eh, mundele akamwe. Basali ku ndenge nzela wana ezali mpona kokatisa bakita. Mbala moko mundele alobi ale basoda bozobanga bango, ale bengana bango. Ntango babengani bana mike baye plus de 300. Donc nzela wana ekangami bana na bana, ndenge papa Diangienda ayebisaka biso, bana bakangami na balabala. Mbala moko mundele atali, abeti maboko, abi Simon Kimbangu, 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 ozongisi batata, kasi tala bana bazolanda biso lisusu. Ti papa Simon Kimbangu atelemi, atali, azongi, alobi na bana, bana, bana bangaka zambi lufutuka luwidie yingeta. Ale bakomo benga André Joseph Mandelani, hey, pas même 2 minutes nie bana nyonso bakei. Ayepa ya mundele abi ah, bana bazonga abi ah, Kimbangu na bana mike bazoyokela yo. Ah, esili nyonso tozosala eloko moko eza te. Yango wana rapport wana na makambo mundele alobaka na nzela ntango papa Simon Kimbangu azongisaki air, yango wana mundele wana akendeke mpe bazongisaka ye na poto. Mwa mokuse kaka papa yango oyo, po ezali histoire moko mingi elobamaka te. Na komba tata mwana molimo santo, amen. Merci Bambuta, ba papa pasteur tolandi na oye papa asilisi pe tolandi biso esika totelemi elembo. Moto oyo alobaki makambo epai ya papa mpona 2000 ans ezalaki beau frère, kobenga papa bokilo na ye mpe bongo mpe bongo te. Beau frère, hein? Mpe akufaki avant. Merci beaucoup Novanda. Bokozela papa Mbenza soki aza na posa na bino mpe bokozonga. Likambo ezali wana na 5 mois ba papa basalaki manso. Ndenge toza koloba papa Mbenza témoin. Nzambe aloba ba papa misala nyonso basalaki awa 3 5 15 likambo monene papa alobaki 2023 papa alobaki makambo ke tokobandela 0. Tina kobandela 0, papa alobaki na 5 mois soki tokoki kaka kokisi pa 100 ans ya lingomba, kuna tokokende makambo mingi bokomona ya changement. Bongo bien bongo te, parce que kokende ya ba papa na papa Mbanza ya suka yiki yiki ekoti na lingomba ti sikoyo. Meno makasi Nzambe abateli tokokisaki 100 ans. Yango tolobi batela elembo na yo ekoyaka te. Mpona nini oyo mabongisi ezali ebele ndenge balobaki na biso awa botikali botonga Yerusalemi. Ndenge mpe toza kotonga Yerusalemi, baguerre ezali, ezali mpe ezali te, kasi biso mpe tokolemba te. Oyo toza koloba mpona nini bitumba eye makasi, kasi biso toyebi ke Nzambe mpe akotika biso te. Ye mpe aloba kosala susu bato mosusu te, biso kaka bawei bakozonga. Mpo na nga natelemi nanu wana, napesi papa Mbenza oyo abongiseli biso ye temoin ya 5 mois akoyebisa biso. Merci papa. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Merci papa ya kopesa biso nzela ya kolanda lisusu makambo oyo elekaka na 5 mois. Tokolobelaka yango ntango nyonso. Papa Mfumu wa Nlongo, papa Diangienda Kuntima, na 5 mois na alobaki ete biso nyonso ndenge tozalaka na periode wana, donc à partir ya le 24 décembre 1988 kino na 1989 ndenge bayaki kobima na fin mai, pamba te esengelaki bafete nanu fete ya naissance ya papa Mfuma Mbanza le 25 mai. Na nsima nde programme esalamaki ya kobima na ntina na vote. Ye moko papa Diangienda alobaki ete biso nyonso oyo babengamaki ba pèlerin, ndenge alobelaki yango banda ye moko papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima, papa Kisolokele, bamama, papa Mfuma Mbanza mpe atangaka ye kasi na compte na bato oyo tokofandaka na Nkamba libela. Oyo ba pèlerin bazalaka 560 personnes na bambuta na bango moko, ba papa, ba mama, faki, biso nyonso. E soki tozwi oyo tozalaka na Nkamba, tofandi na Nkamba na ntango wana na kinzungidila ya Yelusalemi, donc biso nyonso tobengamaka ba témoin ya kolanda makambo oyo bapapa balobaki. Ndenge balobaka, bakalobaka na Kikongo nkiakangu tokengi, likambo nini oyo tokangi na sanza mitano oyo tofandi awa. Donc koloba ete manso matei malekaka, donc ezalaka prévention. Donc makambo nyonso wana balobaka, oyo ya mabe na ya malamu, me ya mabe oyo koyela biso elekaki mingi. Ya mabe oyo bapapa basakolaka na ntango wana na 5 mois elekaki mingi to eleki mingi. Yango bapapa balobaki ete faut to prévenir bino po ba réaction ya makambo yango ekobanda à partir ya l'an 2000 ans. À partir ya l'an 2000 nde makambo nyonso biso tolobi oyo ya mabe ekobima à partir ya l'an 2000 ans. Na ntango wana bino bato boyoki matei, bozwi déjà prévention oyo likambo oyo ndenge nini soki eyeli biso na position nini tokozalela oyo tokozwila. Biso bato tozalaka na ntango wana batemoin makambo nyonso wana, nde esengeli sikoyo totransmettre na baoyo bazalaka te, na baoyo bazalaka te fo totransmettre. Papa balobaki boye, yango papa Diangienda alobaka ete à partir ya l'an 2000 makambo wana ntango ekoya. suka ya makambo nyonso wana, donc ya mabe ekomonana mingi à partir ya l'an 2000 ans. Ya mabe ekobanda komonana mingi, oyo bakobengaka na Kikongo na kati na lingomba nkembo mya nzasi mya kota mya mingi. Donc na kati na lingomba bisengo oyo ekomema biso, ekolongola biso kondima, ekokota mingi. E na suka makambo nyonso wana, triage ekoya. Triage wana ekoya. E triage wana kuna mbanza nkamba si ya kadela. Mbanza nkamba eza wapi? Yango oyo. Yango ngai nasali introduction, mais intégralité na yango eza molai mpo papa Diangienda apesaka position nini tokoki kozalela. À peu près 40 minutes alobaka ndenge nini tokoki kozalela soki likambo wana eyeli biso. Mais tozwi kaka extrait moke, ekozwa biso 6 minutes seulement, ndenge nini asalelaka introduction ya likambo na ye wana. Yango presse otiela biso introduction wana. Donc ndenge makambo alobaka na 5 mois nyonso yango eza komona ndenge papa alobeli yango. Donc azwaka mpenza likambo ya kati ya lingomba ndenge nini position tokozalela à partir ya l'an 2000, turbulence oyo ekokota na kati na lingomba. Ana ye moko papa Mfuma Mbanza atikali kobanda yango na ndenge atikaki biso na l'an 2001, na ndenge apesaki mokumba nyonso wana na papa Simon Kimbangu Kiangani, koyebisa papa Simon Kimbangu Kiangani ete ngeyesi dinwani mvita yoyo. Ntango balobelaka yango bango mibale, moto azalaka te, bango mibale kaka ibuna pape. Ngeyesi dinwani mvita yo. Toke preso. Okombie tata mwana mpe elimu santo. Oyo toza na yango ezali kaka bobandeli. Tozali kokenda na l'an 2000. Makambo nini makozala? Aïe, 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 aïe. Periode ya triage. Periode ya koponama. Papa te kasala soko ozali wana. Papa te kasala azali. Seswa setu seswa bana sesolo. Ezali lokola ndoto, nzembo ya kala. Bamisie boyibi yango malamu. Nzembo ya kala. Tokoyembaka yango lisusu te, emingi mpe ondire tosi tobusani yango. Bolingo. Mibeko. Bolingo, mibeko, misala. Makambo malobamaka na yango banda kala kasi bele tango tozali kopesa confirmation bolingo, mibeko, misala. Makambo masi malobamaka banda kala. Me mpa nini tozalaka kojila bele tango oyo likambo na likambo ezalaka na tango na yango? Me mpa nini tozalaka kojila bele tango oyo likambo na likambo ezalaka na tango na yango? Ya solo, tata na mama ya ligorolo mwana na bango miso monene, kasi bazalaki komitala te ne bango, bango mibale lisusu miso na bango ezalaki kaka ndenge moko na mwana, kasi bakendaki na nganga. Hey. Tokoluka banganga ndenge na ndenge. Ah, oyo mpenza kozala arbitre, aya ko arbitre biso. Hey. Likambo evandi no na nkata, oza kolukaka esika okende koluka nganga. Kimbangisi oye. C'est-à-dire ndenge bakolobaka na biso ya kokufa misu ezali vraiment mawa. Arbitre na yo ezali kaka esika wana, kasi yo olingi tika ah akenda ko azalela nga arbitre mpo ate akatela nga likambo oyo. Oh. I, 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 i. Merci, c'est de mon nom. Mawa, mawa ya solo, makambo wana makoki komonana kati na mokili mwa biso mwa Zaire te, pamba te awa nde ezali na makambo manso. Kasi sikasika awa, soki oyoki ba radio mosusu, ndenge bana na ngai na Canada batelefone ngai na lelo na butu, Bango balobi, Papa, tozali kotalaka ba images ezali koleka na mboka na bino ya Kisasa. Balakisi bango bibembe mosusu, bangulu baza koliaka bango na kati na balabala. Nayebi te soko bomoni makambo. Zoba! Malheureux que vous êtes! Vous venez fuir ici. Rentrez dans votre pays pour qu'on vous tue comme un cochon. Ah, Nzambe, amen. Bana bamoni mawa, bana baleli. Kasi nalobi, eh, makambo wana mazali ndenge wana te. Ya solo, makambo wana mayaki, kasi masi maleki na mango. Ezali kaka courant. Nzambe na biso akobongisela biso kaka. Sinon kuna na poto bango nyonso baza kolakisaka bango bililingi ya makambo oyo oyo emonani te. Kasi mpamba te tozali ligololo. Ndenge nalobeli yango introduction yango wana Papa Diangienda apesaki, donc integralité na yango eza plus de 40 minutes kolakisa biso ndenge nini tokoki kozalela à partir ya l'an 2000 ndenge turbulence ekokota na mokili mobimba et surtout na mboka na biso, ndenge ye moko Papa Diangienda alobeli yango, et surtout biso ba kimbanguiste oyo tobengami ba kimbanguiste ke likambo ezali na se ya makolo na biso, kasi tozokende kolukila kimia na bisika mosusu. Donc tozala na bososoli esika wana. Yango nalobaki ete na l'an 2000, à partir ya l'an 2000, ntango Papa Mfuma Mbanza abandi misala na ye botongi Yelusalemi, yango eyaki komonana ete na mois de janvier l'an 2001 kuna na Nkendolo asali signe ya démarrage ya kotonga bandako mpona koyambela bapaya. Ayebisi Papa Simon Kimbangu Kiangani, mosala na yo yango oyo, okontinue yango. Na mokolo wana oyo tozalaka kuna na Nkendolo na début ya ba travaux, kobeta ba brique na se ya mbula, kobeta ba brique ezo kobetama, kofinika yango ba sachet. Mvula makasi ntango eye, papa Mfuma Mbanza tokima mvula, ye alobi tokozala kaka awa. O tozalaka na ntango wana toyebi malamu kuna na Nkendolo na papa Simon Kimbangu Kiangani na pembeni. Pe wana papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima si ayebisaka yango banda 1988 na mobembo ne ya suka kuna na Mbanza Kongo, ntango akendaki koconfirme likambo na ye ya Kulumbimbi, ya Kulumbimbi. Biso tokotalaka ba archive ndenge nini makambo ekokendeleke. Nzembo asengaka ye papa Mfumu Alongo kolonga na Luanda, po ete kolonga na Luanda abanza ba papa misiple bakoki koyeba po bino bobanda kozanga te na 1988 wana, po ete papa Mfumu Alongo akende na Mbanza Kongo. Nzela ebandaki kokangama ntango nyonso soki alingi akende. O papa okokende te pamba te boye boye boye, o décision ya gouvernement eza koloba boye, eza koloba boye. Nde ntango wana nzela efongwami, ayembisi nzembo papa Diangienda nsilwa nzambi ukansila atela masa salu yango nza nzambi yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani mpe ntango abandi mosala ayembisi nzembo nini yango a yango. Bato ya presse botala archive na mobembo ya suka ya papa Mfumu Alongo, papa Diangienda Kuntima na Mbanza Kongo, ndenge papa Elebe alobeli yango na 1988 ete Silwa Nzambi ayembisaki nzembo wana, nzembo wana yango. Papa Simon Kimbangu Kiangani na l'an 2001 wana, na le 12 octobre, ebandeli apesi nzembo Nsilwa Nzambi. Kino lelo yango eza koyembama, eza boye te eh? Wana bilaka ekokani to ekokani te? Ekokani. Donc papa Diangienda toyeki toyoki ye sikoyo alobi ete seswa wana, seswa seswa surtout seswa à partir ya l'an 2000 ans wana na bonzoto papa Kisolokele na ye moko papa Diangienda baza lisusu te, mais si amilobelaki yango avant yango. Bana ya tata Simon Kimbangu tozala bana ya bososoli. Papa Saidi mpo aza te, nzembo wana de ye moto ayebi yango mingi na lingala, mais papa misiple mpe akoki koyeba yango, kasi ozokoka kutu koyemba te. Toyebi te mama Clément soki okoki komeka. Seswa setu seswa vana seselo. Ah, kikongo oyo ntango papa etoko peut-être alingaki komeka. Oui, papa Saisai aye te, nzoto eza mabe malamu te banda mokolo ayenga, banda mokolo ayenga. Oui, mama Clément, seswa setu seswa nkunga unozeiwe ndambo kwani nzei. Eh. Seswa setu seswa vana seselo Vevwa te se vevwa setu vevwa vana ve velo Kwa veledi sebekota kuna mbanza sebekembela Nkya mbanza oyo bakota ku Yerusalemi kuku awe ingeta sebekota kuna mbanza sebekembela sebekota kuna mbanza sebekembela votuto mazolana sebenatwa kuna mbanza sebekembela sebenatwa kuna mbanza sebekembela basolo mosusu wana ezanga mwa mobulu papa. Loba na lingala kasi oyo oyo. Nayebi na lingala mwa moke. No, papa soki oyoki moke yaka kasi po Grand Bandundu na Congo Central, Congo kaka yango moko wana. À part basolo nde esali nani votutoma wizana votutoma zolana, mais nakoyemba boye nayebi mpenza koyemba yango te, sino kobima propre te. Pesa ye kasi. Merci Nkolo na komba tata mwana pe musantu ya tia kikongo na libre. Seswa setu seswa vana seselu. Bakoyungula biso na kiyungulu na likolo ya kiyungulu, donc bakoyungula biso kiyungulu toyebi tami kiyungulu nde bakoyungula biso. Vevwa setu vevwa vana vevolo. Ndenge bapopulaka loso, loso nde basala ndenge bapopulaka koglane koglane kopopula boye na loso. Kwa veledi sebekota kuna mbanza sebekembela. Bapetwami nde bakokota na mboka ya Yerusalemi po te bakokosepela. Sebekota kuna mbanza sebekembela. Yango wana kaka ndenge bazongeli solo ete bakokota bato bapetwami bayengebeni nde bakokota na mbanza na Yerusalemi po te bakokosepela. Votuto mazolana. Soki tokolingana, soki tokozala na bolingo, soki tokolingana makambo wana nyonso nde tokomona yango. Sebenatwa kuna mbanza sebekembela. Bakomema biso na mbanza na bomema biso na Yerusalemi na mboka Nzambe po tosepela. Votuto mawizana. Soki tokoyokana. Sebenatwa kuna mbanza sebekembela. Bakomema biso na mbanza na mboka Yerusalemi po tosepela. Oya misato elobaka soki tokosema mibeko me na koyemba boye na kwa koyemba yango bien te. Voilà, yango wana te bankolo ndenge mama ayembeli yango. Merci bokoka kozonga na bino. Merci. Yango papa Mfumalongo papa Diangienda alobaka ete ah bango bakozala na bango ba arbitre. Sikoyo biso tozokende kolukila ba arbitre esika mosusu. Ba arbitre yango baza wapi? Awa na Yerusalemi. Nga nayebi kaka moto moko papa Simon Kimbangu Kiangani. Yango tolobi ete tokanisa nzembo papa Mfumalongo ayembisaka na 1988 kuna na Mbanza Kongo. Nsilwa Nzambi. Papa Mfumalongo papa Simon Kimbangu Kiangani aye kozongisa yango na l'an 2001 ke Nsilwa Nzambi. Sikoyo etikali lisusu ya ye moko te me ya biso nyonso. Esika wana tososola. Ngai nasukisi na nga wana mpona mokolo na lelo. Nasilisi boye kombo Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci papa Mbenza. Pesi pe merci tolandi makambo ya papa. Elembo. Place totelemeli yango wana. To biso nyonso tosambelaka tata, tobondelaka mpo na tata Nzambe. Bamosusu bakoloba na nkombo ya tata, amen. Bamosusu bakoloba nkombo ya mwana, amen. Me biso tolobaka tata, mwana mpe tata Molimo Santo. Ntango nini babandaki koluka tata Molimo Santo? Nani ayebi? 13e siècle, hein? Ti sikoyo nani aye te? Kasi mpo na nini bamosusu na nkombo ya tata esili, nkombo ya tata Molimo tata mwana esili, tata Molimo Santo nano aye te? Ah, nzakomba wana bangala eh? Njampu na Brazil, Nzambi ya mpungu wapi awa? Makambo ezali yo batela kaka elembo na yo. Mpo na nini oyo nyonso batata batikaki koloba na biso ezomonana yikiyiki yango oyo. Soki jeteke azali, ah, bayemba mpe bayemba te, bokota na kati toyoka yikiyiki. Kasi bapapa balobaki ete 100 ans soki ekoki kaka na lingomba, tokomona makambo ekoyela biso. Kasi ah, bato mpe bazoderange kaka. Oyi bakokoka te, misiple azali. Mbinga mobali ye wana. Mokili okonguluma eza boye. Eh, soki engulumi biso nyonso tobungi. Allez, jeteki tozozela bino ti. bopakano. Nakebisaki mpe bino, nabomba eloko moko te. Nakebisaki mpe bino, nabomba eloko moko te. Miso mibale makomonaka likambo na mbala moko, matoi mibale makoyokaka likambo na mbala moko. Mondimi keba, mondimi kimia. Nakebisaki mpe bino, nabomba eloko moko te. Nakebisaki mpe bino, nabomba eloko moko te. Miso mibale makomonaka likambo na mbala moko, matoi mibale makoyokaka likambo na mbala moko. Mondimi keba, mondimi kimia. Tika mokili motomboka, oh, nalobaka, tika mokili mongaluka, oh, nalobaka, tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili motomboka, oh, nalobaka, tika mokili mongaluka, oh, nalobaka, tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili Afrika, nalobaka, yoka na Afrika, Afrika, nalobaka, tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika na Afrika, Afrika, nalobaka, yoka na Afrika, Afrika, nalobaka, tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Sakabuya efowabata, nalobaka, tika mokili efowalongo, nalobaka, tika mokili bolingo mpe misala, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Sakabuya efowabata, nalobaka, tika mokili efowalongo, nalobaka, tika mokili bolingo mpe misala, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili motomboka, tomboka, nalobaka, tika mokili mongaluka, nalobaka, tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Tika mokili monguluma, nakoya kopesa kimia. Merci. Bokende kovanda. Oyo nyonso elobami awa, yo obengami croyant ya tata Simon Kimbangu. Banzembo ezali ba message Nzambe azali kotindela biso, epesa biso mayele. Oyo ni lingomba ya tata Simon Kimbangu, mibeko eleki mingi. Balobaka bien, balobaka te. Soki biso tosimbi mibeko, toyebi ntina likambo, mpo toyebi ke moto akoya kosambisa mokili oyo Nkolo Yesu. Soki tokobika mibeko nde ekobikisa biso. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Kimbanguisme oye! Ba jeune oye! Bika tokubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa tata Nzambi muzola kwa se mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, ndenge tolandaki na Papa President national ya Nkamba ete lelo tozali na nsinsani ya deuxième tour mpo na misala na biso ya nzanza bisali. Donc biso ba protocole botiela biso 5 sani, c'est-à-dire chaque camp na sani na bango oyo ya mitano ya ba pèlerin. 5 sani oyo ya mitano ya ba pèlerin. Tobengi ba president ya ba UGK, ya ba camp pe ba pèlerin moko moko aya kotelema liboso ya sani na ye. Kipaku, Kamfuma, Weno, Kamason pe ba pèlerin. Tosala noki, tosala noki ba president. Ba president tosala noki.